na bino nyonso balandi ya Martin Cash Télévision na sepeli kokuta na bino lisusu lelo ngai wa bino Karine Kabangu na kati ya ezali lisolo ya kitoko makasi o babengi bwanya ya bakulutu. Bwanya ya bakulutu eza émission bolinga kolanda na bokebi nyonso po tala kaka sambwanya tokolonga te, sambwanya tokotombwa te, sambwanya tokosepela te na vie. Yango esengeli na biso totambolaka toujours na bwanya. Lelo tokozala bongo na papa Aimé Kionga oyo boyebi pe oyo bosepelaka na ye mingi po topartage lisusu lisolo ya motuya kasi teme na bombeli bino tokutana dans quelques minutes. Balandi ya Martin Cash Télévision comme na uta ko sabino na ba minute au petit boleka na lobi lelo tozana lisolo motuya na kati ya bwanya ya bakutu émission bolinga mingi bolanda bokebi mingi na yebisaki bino ke tozana invité moko motuya invité moko ya kilo invité moko ya roi eza bongo papa Aimé Kionga. Papa Aimé Kionga na sepeli komona lisusu kati na biso ya Martin Cash Télévision. En tout cas, toza curieux, hein, balandi, hein, ba fidèle internaute, baza curieux, baza pour ça ba yeba. Et l'on essaie que papa Aimé. Pesi, nous kabula bwanya na kola li. Zali tanto sengaka na pepa ya kolo papa mokeli na sengaka bwanya. Abaki pesa na bwanya. Bwanya wana na zanango ngapina kabula na batu. Yango leo pito so kabula bwanya. En tout cas, c'est papa Aimé. Bino mo boki papa Aimé alobi pa senga na kolo. Donc bwanya pe ba senga na ba mongo pa kolo hein. Donc soki ozota mwana mokili oza na bwanya te eza mwa pasi mingi. Lobi no pena eza mwa kilo eza mwa pasi. Osambwanya okoyeba te eloko nini esengeli osala na oyo oza na mona maboko. Donc sambwanya olobisa yango tosali émission na kati ya Martin Cash Télévision po tokabola bwanya na bino bayebozolanda biso. Ebongo papa Martin Papa Aimé, désolé. Martin Cash TV, et quand tina mikuwa donc, et comment robunga. Papa Aimé, na sepe koza na plateau. C'est un sujet mo comme tout yali. Un sujet mo comme tout ya makasi. Sujet na biso lelo eza bongo. Pour na nini basi ba kosa maka katia. Mais avant de koma kuna na zena na mo fa basi. Banda ni balingami. Te batindi basi balinga mibali te. Place basi bazuzwa makambo na se ya moyo yango wana batindi nde mibali balinga basi. Même dans mes canaux, mes centres dans le poteau, babi mari, aimez vos femmes. Place à moi, c'est babi que femme soyez soumise. Mais moi, c'est dans la soumission, na moto azo lingaye. Moi, c'est ça comme convaincu, bazo linganga na moto, nda bando comme na soumission. Mais c'est pas dans les convaincus. Moi, les places makambo ezali yango. Ah, boyoki babi ni. Basi basala ni basi basala so poto linga te bango ndefo balinga na ozela bokomela biso bopesa biso mituna na bino oyo esala ke totuna papa Aimé na plateau apesa biso bwanya yo pe muto za na problème ozo lukela solution papa Aimé yo azo kabola bwanya lokola lipa donc yo pe bisiko ozali luka numéro Martin Cash Télévision oyo eza ko apparaître na écran na yo benga biso oyeba papa Aimé azalaka wapi osolola na papa Aimé en personne apesa bwanya oyo sengeli po oyebelo koni okosala na likambo oyo za nango pezo tulisa yo na lobi bongo pa matin na lobi bongo parce que Martin Cash Télévision azana pona kosunga biso tozo sungana ba nyonso bazana ba problème kaka nde tokendanga ba église to bondela rankolo asunga biso tokendanga basali ya nzambe tosenga bango bwanya papa Aimé pazali ye pazo kabola bwanya po aza mutu oyo akoli a vivre pe makambo ebele na se ya moi. Et PCP expérience moko boye oyo esali ke akabolela biso bwanya bozo kama poni non sa commentaire ebele boye bokuye bango na kati donc tokota na kati ya muzindo nde bo comprendre bisika papa Aimé azali bisika bisu basma ezali nde bo comprendre poni na esi bino so boza ba problème bo benga Martin Cash TV papa Aimé a opesa bino bwanya papa Aimé alobi basi na mibali basi bali basalama po balinga te me mibali nde balinga parce que papa Aimé mibali yango o lobi mibali nde fo balinga
Mais mibali yango tozo comprendre te mibali yango c'est comme si balinga lisu te hein. Te. Tokomi na bachobo ebele hein. Te pour ba mobali balinga moi c'est faut la disposer. OK. Tala kaka so zui l'équipe le la Real na Barcelone. Faut pas chako beta. Faut la disposer pour répondre na makambo entraîneur azolinga. Et mbale bela za ka mobali na nzoto azali disposer ko linga. Azio kaka me. Aza disposer en attendant ka to vana disposer au remplir ba critères ki mobali te. OK. Parce que dans moi c'est ça ba critères yo remplir. Mais minga za na ba critères wa azui kaka poka ka zwa. Ba yebi likambo azo sala te. Yango moni ezo sala moi. Ah, bino moko bauti koyoka. Boyoki papa eme alobini. Bolingo koki kozala nango. Mais mutu oyo aza il faut tambusa bolingo. Aza disposer te. Azo ako remplir pe ba critères ndenge yo zo linga te point nini aza na e disposer te. Donc bino bat botinga matinga mabato bolingo. Oyoke. Bayoki. Tokemba la moko na mama likambo na biso alelo. Mama likambo na biso alelo eza pona nini basi bakosa maka mingi na bolingo. Yango na tunaki liboso basi na mibali banani balingaka nini pe pona nini tokomi wana o bisika wapi mibali na basi bolingo eza supena te na kati ezalaka mpona kopesa bino mwa introduction na mama likambo kasi papa eme pesa biso maloba maloba nazopesa eza suri kamba kobomba te mwasi bakosaka ye mpo au départ mwasi ayebaka likambo alingi te yango mwana bolingo bakosaka ye papa eme na kati yo awa toutes en une page publicitaire. Et là, tu as pris mon mari, tu as commencé à le maltraiter. Et toi là, attends, si je te vois là, je vais te faire du mal là, à vous. Et la personne a dit, Marie, ne me parle de ça là. Moi j'ai gardé mon mari bien, et je le traite bien. Toujours avec moi, à vous. Merci beaucoup, c'est tout le comédien. Vous allez à Gogo et activez la cloche pour voir d'autres choses. Merci beaucoup et bye. Ça va? Merci beaucoup. Ça c'est Martin Cash TV. Abonnez-vous massivement. Tozaki bongo kosolana papa aimé obomoni bébé kinga. Mokaboli ya Bwania. Touti déjà musika na papa aimé tosolo déjà moi mingi. Siko tokoti na kati ya vif du sujet na kati ya nakolo bande na kati ya nzungu wa likambo. Sujet na biso principal ezaki po ni basi bakosa maka na mingi. Papa aimé déjà comment ekoloba mais na bisa dossier no muke. Tolanda na moi page publicitaire to seka moi muke. Bongo tozonga papa aimé azongela susu na kati ya lisolo apesa makambo. En tout cas, chers internautes, et que ça la biso malamu soki vous s'abonner massivement na Martin Cash TV. En tout cas, vous activer pe cloche de notification pour vous avoir une notification à tout moment, surtout pas na moment oyo. Donc l'émission oyo. Bwania ya bakubutu. Nous tulié papa. Papa aimé tout ça pour le bain. Bana loba ndenge basi bakosa makana bolingo mpo bakendaka basalaka baprécipitaka place mobali aza nete yo moko si omiti place wana mobali na tie te yo moko si omiti eza lokola ndenge bato bakotaka stade moto mosusu akota na demi d'honneur moto mosusu tribune latéral moto mosusu tribune central moto mosusu akota na poto. Alors basi bazalaka amiti place oyo mobali atie ye te nsima ntango kuna kokende makambo etamboli malamu te amoni mobali moto mabe. Alors fo mobali aloba te ngai na kotia o place boyo mpo ovandi place wana yango moni Bwania wana tozokabola komitia na place oyo batie yo te. olobi biso mpasi tomitiaka na esiko batie biso fo mobali ye moko aloba ke natie o place okoloba ngo na momani te mpo bolingo otia mpe monduki te oyebise yotianga place boye te bolingo ezaka na 3 parties ntango so moto azosepela na yo akobala yo mpe me oza na etape akosepela abali yo bapesi mais yo oza na etape akosepela ozomona. Alors comme oza na etape akosepela azozwa lokola lilala etela bakofiba mai ngolo mai ekosila oyo etinga na liboko basali bakobwaka abali yo mais oza na etape akosepela oza etape kaka ya kosepela donc ngolo mai ekosila babwaki yo babwaki na bango
Alors, tant que vous avez un embrouillé, Bobo Takabane, mère de 5 enfants, 10 ans de mariage. Embrouille kaka. Aussi personne. Au bord qui pas na pe ba koli. Pas na pe ba koli na prière. Pour ça qu'on embrouille. Vous avez mona. Si vous passez vous sont des besoins grâce wana vous dans mon bala zo est né déjà. Azo chéri troisième étape. Pour passer rarement mingi ba comme na troisième étape. O mo bali o ba mi bali ba comme ça passer na troisième étape ba so mingi de la terre. Ali no bena mo lingo monter makala ka loko abino. Kala ka situation mo zo le galio na souhaité ko ça na souhaité moko. Ba otino mission de service to ba zo peso poste moko. Poste na usa la fosa la mariée. O bala na précipitation. Muto po bali wono lingi ete raison musala de tindio chama silanda. Po grada musala de tindio za la mariée. Mais aussi tago lingate aussi ka muto mo se peli no chi. Aussi ka muto mo zo ambru. Ta ezala. Voilà. Voilà. O PCC. Voilà. Ah. Bandeko balani na banza bino moko boyoki papa ina lobi donc faut temps ezala. Po basa nini? Batia o na esika oyo il faut zala. Donc tant que mobali na atia esika faut zala te, mikebisa po. Owa kolela anga mama munu e. Omiti na place o batie yo te. Po omiti na esika o batie yo te. Papa me continuer, bakse na so moi. On se na bakisa. Na pesa ka ndakisa moko. Oyebi ke soko mwasi a perdre bon moina ye. Mobali pas perdre bon moina. Tant que le nzoto ebe baka nzoto anane ebe baka liboso ya mwasi. Ya mobali te. Ya mwasi ebe baka liboso. Ezande moko te. Nzoto ya mwasi soko tuni ata batu ya baminga bakoyebisa yo. Nzoto ya mwasi esala décomposition avant que ya mobali. Po mwasi na mobali ba ndenge moko te. Ba ndenge moko te. Yo na mwasi ngaza mobali. Soto kata sur le place antique belema ezana libumu mwasi. No ezali libumu mobali. Ya mwasi eleki. Ya ndenge moko te. Alors moi c'est sikoyo il faut à gérer temps na ye. Moi ça na temps muke ya ko réussir. Tandis que mobali azana na tenter. Et si quand je écoute là. Et si quand je écoute là ye. Mais moi ça na temps muke ya ko réussir. So ka gérer temps ne muke wana te mais ici. Faut y gérer moi ngongane wa. Parce que ndeni mo sa oyeba. Ndeni ya oyeba qu'il faut gérer temps. Oyeba ndeni. Et dans moi pas quoi yeba ye moko. Kwa na Neto le bana makama masano ya ndembo ya coach a dirigé ba jouer a so ganga on peut ça dire équipe moi si normalement sagesse africaine lobby fois à lana conseiller moko conseiller on a rempli des critères conseiller on a pas à la mona moi c'est moi la mobile critère ali bosa za muto a bomba ka secret critère mi balé muto azana sagesse makasi ya sunga ka moi c'est moi ça okende liboso so ka lobi amita musaka ye moko eko simba te. Pourquoi aussi matin parce que les gars moi ça linga ka yeba te ya wana ba dosala lenga makambo ka ndingona ake Dubai azongi ake boya zongi ake koteka zongi asali bazo balika mwali ko biso neto za beto miye ba na biso ba yeba te to ye to luka kana mukito o yebite so to sa ndeni ko to miye kasi Lucas coach moko ya bien ndenge to lobaka l'équipe so bazu coach akitoko mona ba résultat pesaka Lucas mutu moko za sage andeo ya coach papa il me yoza déjà coach ne on va au bibi déjà coach boyo ndo simi masodosi yebisa biso mwasi akosa ndeni kwa mimi kasi kwa miyeba d'abord faut yeba batala na basi bazaka na 5 talents faut yeba bonga za mwasi talent ni nazana no et là on dit na ko éviter aza biloko ko ako faut éviter aza la femme médiocre aza la femme passable biloko ko éviter yango aza la médiocre ta vivre en médiocrité à vivre la passabilité et il faut luka aza la très bien aza la bien. Vous comprenez? Alors, na ba talent, moi je voyais banga talent na nini. Ba talent ezala ke moi ça ko réussir donc talent personnalité. Yami balé talent, il y a créativité. Yami ça total énergie physique. Yami les talents de connaissance, il y a sous que talent artistique. Si vous avez yebi ba talent noté, si vous ko vivre ndenge. Papa ne pas bande ko bana na ebite so bino bokangi. Naza poso bande la 5 talents. Ils ont un talent personnalité. Moi, ça va réussir le talent personnalité. Il y a mis le talent de créativité. Il y a mis ça tout talent d'énergie physique. Il y a mis talent de talent de connaissance. Il y a souka. Ils ont un talent artistique. Connaissance. Talent artistique. Ha, ils ont un awa. Si vous avez un talent, papa m'a dit que tu as 5 talents par basi. A cité 5 talents wana. Tozo bandelango
tolanda na publicité tozonga na 5 talents na papa ina expliquer biso à tête reposée moko nsima mosusu comme ça yo moto miyebaka te omiyeba siko mpo ozwi bwani. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Martin Cash TV. Sur le plateau, en tout cas, tozongi sous na mesa na biso ya lisolo na papa Aimé na bwanya ya ba. Papa Aimé azali kulutu oto yambi lelo kwa pesa biso bwanya. Auti kotangela biso na kati ya bwanya na ye. Na kati ya bwanya o apesi biso auti kotangela biso 5 talents pour na basi. Ba uti kolanda biso na banza bozo se retrouver malgré que tu connais sa page publicitaire bozo se retrouver na kati ya 5 talents bozo se retrouver na 5 talents oyo papa Aimé a outi ko citer tozo zongela kaka 5 talents wana ko papa Aimé akota siko na mozindo a expliquer biso talent moko sima mosusu bongo to évoluer bino ba komiye bakate émission yango bwanya ba kulutu ezo permettre bino bomiye bokotisa bwanya na vie o bwanya me bongo tozongi lisusu papa Aimé maman naza na disposition papa Aimé outi kotangela biso 5 talents ya basi na lino expliquer biso talent ni biso eza talent personnalité omoni lelo basi mingi bayebi te ke quelque part soki oza na personnalité ocultive yango efutaka. Talent wana basakana nango te. Une femme qui possède talent de personnalité elle a beaucoup de facilité à réussir dans la vie. Elle a beaucoup de moyens belé ba porte belé à vie ne fouama. Kwa elle a talent personnalité, elle a terre à terre. Alors elle a basi misusu, elle a talent créativité. Wana talent ya mibale aibi ko créer. Même au mona ka muto so ka mutema malamu. Ako sunge na misolo kwa ebike mbongo ne ko sala likamba ko créer. Donc na ko créer wana na moni mwasi ko aza débrouillard. Voilà, ayebi azana talent. Ayebi talent de créativité. Donc ata ba pese loko muke. Ako créer. Ako créer po loko wana ko. Yeah, so akutena muto amutema mabe ako pese te kwa zo bango na pese ko bota. OK. Donc photos à la rappel regardant les loko wana. Voilà. Soki ozana capacité wana eke mobali o sunga te se kaza mobali malamu te. Voilà. Ah. Te so mobali zo sunga mwasi te azangi makambo misatu. Soki mobali alingi mwasi mazo sunga yete. Azangi makambo misatu omona quelque part to bomba nanu wana to bomba côté wana to tika la ka koto soki mobali a sunga mwasi te a découvrir que mwasi azana talent. Et kazo sunga ete c'est que ça monter mama be aboyi mwasi akende liboso. Kasi yango na ngana tanga makambo misatu poto le kamba mbang. Ah yango ngotanga makambo. Poto le kamba mbang mbang. OK. Donc makambo misatu azangi yango. Bomba ngoto kokota ngo balasima. Ko batika la bongo balasima bazonga na Martin Cash télévision ba kolanda ba yeba soki mobali osunga mwasi te loko nini ezozanga ye po et permettre ye asunga mwasi to pe s'épanouir. Kasi to tikala na talent ya basi. Olobi ya mibale eza la talent de créativité. Moi ce sont dans l'esprit de créativité et ako kende liboso ko sunga même libotane même famille naye même bandeko naye. Kwa za talent créativité. Talent misa tunde za talent énergie physique. Maman eza la basi musu bazana énergie à utiliser énergie dans ba moyen belé et futayi. OK. Ngolo banini par énergie. Na pesa ndakisa moto. Kasi nzoto. So tali na mboka moko boye papa moko azaki na bana na basi mibale ale bato ba mona ka ba moni ke bana na bazana énergie makasi akamte énergie na ko utiliser dans sport alexi mango beta tennis le bana ngo ya basi bazana misolo na ki végétarien ba star mondial moko Venus Williams ya mibale Serena Williams. Alors papa mususu mwana mbali moko na mboka Amérique ala d'origine congolaise. Alors ba parents bazaki ba congolais o ba yaki ko ya ba kende kuna azaki ben énergie belé papa moko zie azaki na 85 comme une close d'amato alaki si box na box wala pas comme star mondial pour azaki na talent énergie physique. Alors talent ya mibale yango wana ya misatu talent ya mine na lobaki moi si fois dans la talent de connaissance et ko futaye. Quand une femme possède des talents de connaissance que futaka siko talent ya suka nde ezali talent artistique ndeko za la talent ndeko za la mannequin au salon de défilé de mode, au salon de coiffure, au salon de pédicure, manicure, au salon de maison à couture. Yango bongo na manolo. Na banza bino moko bisika bozali, chers internautes. Bino moko bisika bozali. Na banza bo se retrouver na mutu. Amitali abani d'ailleurs au salle examen de conscience. Bisika nini o yazali, talent nini o yazo posséder, pe eloko nini sengeli na asala na talent.
tozozonga tozali koloba bongo basi mpo nini bakosamaka nde oyebisi biso olobi te ifo mwasi amiyeba nano ayeba ke aza na 5 talent oyo ezopermettre ye aréussir sikoyo ntango moto ayebi kaza na 5 talent eloko nini ekomaka sikoyo fois akanalize yango nakopesa ndakisa mpona ntanga bakombo te mama moko ayeba ye kolamba alambaka bien eti ake kodefa mbongo quelque part asali barestaurant lelo barestaurant ne eyebani esalaka kaka la congolaise nakopesa kombo to après émission mpo sikoyo esaloka tosala publicité omona autilize kaka talent kolamba wana me avalorize yango fo aye mwasi soki ayebi talent ayeba kovalorize akanalize yango po ekende ekoma ekende liboso eza na basi mingi ayebi talent me ayebi nde kovalorize yango te peut-être likambo alingi asala misolo eza te azala mpe na mobali moko asunga na misolo mpo avalorize batala na ye yango nde nani aloba sikoyo question bisika tokomi oyo ezali parceke natomaki ndenge nini mwasi yango kosala mpona kokosama mobali akoki kokosa mwasi na bolingo esalama ezalaka me mobali mosu akoki kokosa mwasi sans l'amour mobali alingi yo akokoso mpo bolingo ezali mosu azokosa yo me bolingo eza te soki okopermettre makambo misato na ngai naloba kopermettre nalobango na lombango mobali oyo aza mal éduqué mal élevé mal instruit akosaka mwasi sans amour mais mobali oyo azali bien éduqué bien élevé bien instruit akosaka mwasi na bolingo eza lokola akosi mwasi me asali mwa maquillage ya kokosa yango asikie mwa maquillage ekoti kaka na bolingo mais oyo aza mal éduqué mal élevé mal instruit aprotéger bolingo mais oyo aza mal éduqué mal instruit azokosa mpenza ozomona base kutu ya lokuta eza te fondement eza te boke kaka ndenge wana oyo mibali bazalaka aza na science kasi eza mpo bino boyebi eza moke te omona te ozwi fiancé mwana mobali moko azalaki na fiancé na tuni papa bosali ngonga boni o 2 ans et 3 mois nga tuni mponi bowumeli oyo nazoteste nga tuni yo oza docteur to oza na testeur otestake chaque ntongo ozomona ti atuni nga kasi esala komenga bi te fiancé esalaka 6 mois renouvelable une fois mpo biso bana mibali towana maladi moko olingi mwasi oza na ye azala makambo ya bien caractère ya bien makambo nyonso ya bien pendant ke bien ozolukele yo moko oza nango te mpe yo moko ozosunga ye akoma bien wala omoni likambo na ndenge aloba yango wana en tout cas balandi na banza boyoki papa aimé boyoki vraiment bwania oyo kulutu apesi biso alobi donc yo mobali ozoluka mwasi azala bien azala top mais yo moko oza nango te to yo opesi ye pe te ozopesa ye te oyo ezokosunga ye akoma oyo yo ozolinga wana to akontinue kozala oyo ozolinga wana mpe papa aimé bakisi lisusu abi eza mibali oyo bakosaka mpona koprotege bolingo na banza eza conseil moko monene so eza mpona koprotege bolingo yaya so oyoki ke bakosaki yo mpona koprotege bomaka mpe moto ekopelisaka te bomaka mpe moto mais mpona baoyo bakosaka azodétruire sa bolingo oyebisa biso tokosala ndeni mpona bato bon omoni ndenge tolobaka lilala moko ya kopola so otia yango na kesi ya malala ya sika moko ebana opolisa moko mpo omoni biso mibali tobotama na biloko mibale nalobaki eloko ya liboso mais eloko ya mibali mosusu de nature aza égoïste de nature yango monaka mobali mosusu akosala lo plaisir mama asombeli yo lopango moko ntango asombeli yo moko yaza na kombeli lopango so mobali akabeli yo mosolo ya bien osepeli siko oyo etikali na poche no ozwi wapeleki mingi oyo etikalaka na poche elekaka mpo mobali bakela ye mpo asala mwasi bolamu elekaka oyo so mobali apesi mwasi mosolo mwasi asepeli nango to atili mwasi compte na banke to asombeli ye motuka to asombeli lopango oyo etikalaka elekaka soki apesi nyonso balobaka bapesaka nyonso bolingo eleki apesi nyonso azalaki nango mpo mwasi nde azala bien ye ekosala elongi wana bazala wesizinga le terme nano utilize eza terme moko bona nazwaki problème moko bazomba babenga bato babongo bakata donc oza zobazoba ntango na bolingo tokendaka ekenge na ekenge donc otie mayele otie bwanya kokende kaka bongo te parce que eza monde quelque part ekomaka baintérêt ezojoue
soki ozotala no donc na bolingo intérêt ezali intérêt ezali te mobali lokola asaka na intérêt na bolingo intérêt liboso mobali alukaka butu moi mpe ya mwasi ezali natanga ta moko pamba intérêt mobali alukaka mwasi butu moi bénéfice ya mobali eza kaka bebe mwana mobali akosala plaisir nyonso amemi bavacance na mboka bapaya asali baplaisir nyonso lopango ndako kolata bénéfice ne eza mwana amona mpe amona mwana oyo bazala bibota wana eza bénéfice te abotya vie eza seko te wana ezalaka oyebi koplanifie bino te bi baplanifieka ata tomonaka bajoueur ntango babetaka bareserve bazalaka te mais entrain ayebi joueur akote osoki azobeta bete na okotisa tel akotisa bikotisa te po aplanifie te organisation ya match na ye ndenge mpe biso mibali tozalaka bongo moto akoso te donc intérêt bino ezalaka lobi mpo omona baprojet voilà il faut mona te faut mona j'espère que balandi bozolanda malamu eloko kaka na kosenga bosabone mingi na Martin Cash TV bokoma bobenga po tokabula mayele oyo toza nango ozomona ngai mpe ndeko na bino naza na monopole ya koyeba te me mwa ndambo nayebi nazotiango na disposition ya balandi mpo na boyi nakufa nango todevelopaki ebele esio na biso pena lelo efandaki sukwani basi bakosaka na bolingo papa eme afungoleli biso kaye moko monene alobi basi bakosama mpo bamiyebaka te soki mwasi amiyebi en tout cas aokosama te soki ayebi kazanga na 5 talent ye moko aoyeba mobali oyo esengeli atambola na ye mpe oyo esengeli atambola na ye en tout cas na banza bayebala na ye biso ebandeli ti bisika tokomi ozwi bwanyamo ya mingi ya kolinga mpe toshite na bisika oyo papa eme alobi na biso alobi tota mibali oyo bapesaka nyonso ye atikali eloko te mibali ya zoba zoba te zoba baza mibali ya zoba en tout cas bamama en tout cas batantine bamama bosalaka bokebi so omoni mpe mobali azopesa nyonso ye atikali esunga ye mpe akoma mayele azalaka te kapesi nyonso ye atikali maboko pamba donc apesi ye mpe atikali na ndambo mpo esunga ye tosunganaka kaka bien ke bakosaka biso me tolingaka bango boko Martin Cash TV, en tout cas, abonnez-vous massivement. Vous s'abonnez et puis vous activez cloche dans mon panzi pour que vous ayez la notification à tout moment. Émission zaki émission mo kitoko kwanyeba. Tozaki na kulutu aimé, to solo li ya mingi pe tozo kabwana siko kulutu aimé ozana mbote ya kopesa. Mbote mingi nazo pesa na grand maître Antoine Mukuna wa Mukuna ceinture noire 8e dan. Fondateur du Judo Club Saint-Paul, nous avons 80 quelques années vraiment. Zamba batela yo Miguel Goya to rendre hommage mo munene na Congo Japon. Et puis nazo subisana kamana nga motema maître Tete Baudry ceinture noire 6e dan, grand karatéka. Merci beaucoup. Bon papa eme aza pesi bambote na bayaye ya mitema nga mpe na pesi bambote ebele na baye nyonso bazalaki na nsima kamera oyo basali mosala kitoko na bombi na bakomona bango mposo na pesi bakomona bango lelo ntango mosusu baoyibanga bango naopesa te donc na bombi bango no naopesa bino mikolo ya bozalaka concentré awa Martin Cash TV na bwanya bango oyeba baye nini bakaka na nsima kamera ntango nyonso mpo bozala ya kitoko bote mosala kitoko napesi mpe bandeko nyonso balandaka nga mpe balingaka nga mingi mbote entre autres namoni monsieur Nigel Namushoshi napesi yo mbote ebele yo asistaki biso opesaki biso mwa baide entre guillemets na nsima kamera bambote ebele na yo mpe na libota moka nakosepela koretrouve bino pour la prochaine fois. C'était Karine Kabangu na caméra ya Martin Cash TV tokutani bongo balasi.